Puis nga sikoyo na regrette na comportement ya Cynthia Kapash. Asali nini? Eh, comportement Cynthia Kapash auta otala émission moko boye ye na nda auti ba voyage na ye ye na Malika. Oui, ok. Eh, Cynthia Kapash azoloba ke nene ya kelokelo oyokaka te donc soki eza eloko moko soki te truc na ye bayebi yango. Nene ya kelokelo oyokaka te tolobaka nango boye oyokaka te te sikoyo toloba nango nde na tv to eloko kamera moi sikoyo na temps nene aza motu moko te ya okende bongo oyebi ke leke tu asalaka en direct abenga nene okeleko en direct nene aboya koyamba ntango comprendre kaza en direct akati. Mais si Tchakapacha abima prophétesse, abimi prophétesse, c'est sûr abanda kolobela ye par rapport ya relation ye na na Madinga. Mpe par rapport ya babiloko bayokanaki ya kofuta bambongo wana. Yango wana abimisi yango na TV boye abimi prophétesse, oui. Pasteur Mike un jour abenge ozokende ndenge nini tokutana, c'est bon. Peniel kotala Peniel na concert afali akobina. Ndenge aye États-Unis, ndenge aye Kinshasa atiki bana États-Unis nani? Nayebi te. Obenga pasteur Denis Lessi loposo sexy. Pasteur Denis Lessi loposo sexy. Oh. Parce que biso biso ya pasteur Denis Lessi na baleke tu toabata choko. Parce que pasteur Denis Lessi da ba tampon ebeta ye. Ndenge eza bongo il faut akende pa Mogijo ata pa mama la reine. Akoka akokeye te. Pasteur Denis Lessi loposo sexy il faut osimba ye papa. Mwana simba papa bongo. Alors nga namoni ke dimanche na omema sœur Sandra. Sandra Lina. Sandra Lina bongwana. Eh, sœur Sandra Lina. Nzamba luzizi na mangenge. Moko bosaka msala nzambe. Abi azoyembela nzambe na sexy. Oui. Omoni te. Nzamba luzizi la mangenge. Naza moto akobongwana parce que ata kozala maladi moko nzambe asali wana. Mais osalela nzambe moto moto aya façon osalela nzambe. Tozonga nani? Ndenge ne. Namema pen namema Sandra Lina na église ya Pasteur Mike. Pasteur Mike fasimba Sandra ba fesses ba seins. Bapesaki ye biloko ateka to mbongo yango ebandaki abandaki kodefa yango ndambu ndambu okoma parce que noela bandinga déjà alobaki ba 5000 obandaki kozo ba 5000 obandaki koya kozozongisa déjà. Donc so tolandeli yango bezele omo boye coopération babandaki deya kosala bango mibale déjà ebandaki kosala yango bango mibale. Donc jusqu'à présent toyeba te ta nga uta kozala na nyonga passeport rouge ya 150 $ apamba il faut mona ya momo ba mal à l'aise mpe ndo ozala bosco monta wana. Et les gens disent que aza na bato na ye oyo bazala na bango Natacha ta boye bato mpe tobwakaka ba bandongo na biso te toyebe na bango na TV ocomprendre comme moto afutela onyongo ya 100 000 100 000 mais asomba lupango nete. Bonjour, bonsoir chers téléspectateurs, bah, Congo Source Télévision. Euh, se retrouver sous lelo mpona kolobela makambo eza sur, sur actualité quoi. Naza accompagné na mon confrère, c'est vrai, Kunzika. Lelo tolobela makambo eza na actualité. Bino mo boyebi tokosimba touche à tout quoi, tokosimba baplace ebele. Il suffit message eleka, il suffit tolobela yango parce que toza wana mpona kopesa bino actualité oyo ezoleka na monde na biso ya culture. Directement na okende kopesa mbote na invité na nga oyo aza na plateau. Bonjour. Nzambe tata, natiki misala na maboko. Natalaki émission ya Natasha, amonaki aza baquestion piège ebele. Nzambe sunganga, baquestion piège ne yapa na nga te mpo na nga nalekanaka nga ta na olekana na nga ebuta baproblème na Nzambe sunga ye. Nzambe, natiki bato nyonso balanda biso na maboko na tiki bato nyonso balanda maboko na sunga Natasha sunga monoko na ye atuna nga baquestion piège te. Natiki ya Wili Mushunge bon code ya mboka na maboko na natiki Jojo Monda email prêtre Junior Kabananga okosho meilleur buteur natiki na maboko na yo. Nzambe sunga ye, sunga ye, sunga ye atiaka babi. Junior Kabananga, Junior Kabananga, Chancel Mbemba Demidie Kinga kati manso mazali puisque Kinga che Kinga kati natiki na maboko na yo. Héritier Mabakule Tshuna ya mabanga ebandi boye nde merci. Nzambe, Junior Kongolo arme silase sunga monoko ya Natasha. Amen. Amen. Nayebi ke nyonso bolanda biso bozongisi amen sérieux baprière ne alingi libaku te. Donc libaku mpe eza te, toyobela makambo eza important. Directement tokende na sujet ezoleka mingimingi na internet awa ya nene ya na Noela Madinga, soit disant toconfirme montant te, mais adefaki 85 000 dollars. Et puis Nene na bapropos na ye alobaki na bainternet, esalaki mwa edérangeaki bato ebele quoi, ke soki azokoka korésoudre problème wana te, akose permettre à se suicider, ye na mwana na ye. Na makambo wana ezoleka, yo oza na mwa à dire te par rapport à likambo? Natacha, affaire ya napesi na boss mbote Jurens ya Congo Source. Baabonné na Congo Source na bino, bo abonnez-vous massivement. Baoyo baabonné te, abonnez-vous, like, partagez, commentez et puis bosala mwa tour na LKB TV News ainsi que na Kunzika TV. Bo abonné na bachaîne wana nyonso déjà, parce que Congo Source ezalaka déjà famille Passeport Rouge, MK déjà, Natacha, donc famille na boss Jurens asolaa bien vraiment et ça, c'est bon. Alors Natacha, tozongi na question posé ngai, mambo ya Nene Kelokelo na tantine Noela Madinga, jusqu'à présent na comprendre yango te soki eza nini, parce que so tobi totala bien, oyebi ke Noela Madinga alingaka bese te. Noela Madinga alingaka bese te, Nene ya Kelokelo, quel que soit Nene ya pa alingaka bese te. Donc deux personnes wana balingaka bese te. Soki kotala yango bongo, donc jusqu'à présent toza na embarras de choix, toyeba te eza nini. Koyoka somme wana ya 100 000, soki 100 850 $, soki 100 800, donc na comprendre ku te. Donc jusqu'à présent, Natacha, nayeba te bapesaki ye biloko ateka to mbongo yango ebandaki, abandaki kodefa yango ndambu ndambu okoma, parce que Noela Bandinga déjà alobaki ba 5000 obandaki, so ba 5000 obandaki koya kozozongisa déjà. Donc so tolandeli yango bezele omo boye, coopération babandaki deya kosala bango mibale, déjà kosala yango bango mibale. Donc jusqu'à présent toyeba te. Ta nga uta kozala na nyonga Passeport Rouge ya 150 $ apamba, il faut mona ya momo ba mal à l'aise mpe ndo ozala bosiko monta wana. Et les gens disent que aza na bato na ye oyo bazala na bango. Natacha, ta boye bato mpe tobwakaka baa bandongo na biso te, toyeba na bango na TV, ocomprendre que moto afutela oniongo ya 100 000, 100 000, mais asomba lupango nete afuteli oniongo wana. Peut-être azwaki mbongo na bulke, aza femme d'affaires d'ailleurs. Voilà. Nene asalaka bacope na ye, ayebaki ke un jour akozongisa, ata malembe malembe akozongisa. Voilà, yango sikoyo nazoloba. Donc tantine Noela Madinga, eloko esengi te ezala médiatise na ndenge ya bien, fe basola yango entre eux, parce que Natacha, nayebi na nga te, motema moto ezala na kati nzimbi na te, ekosala na baaffaire ya 100 000, nayebi te, ocomprendre komona déjà so osala na motu moko baaffaire moko ya 100 000, opesi ye mbongo, abongo se confie ne, c'est que déjà bazalaka, ocomprendre, ayebi ma petite na ye, tu vois, et basala yango vraiment na ndenge moko boye ya bien. Et lorsque longi esalanga mpasi no nani Nene akoma niveau alobaki akoboma mwana. Akomiboma. Abomi mwana. Parce Nene akelekele, oyebi ke master nde ezalaka mwana ye partout. Nene azalazala na mwana ye moto sikoyo so akomi na niveau ke amiboma mpona mbongo, aboma mpona mwana. Non, Nene akelekele ke plus loin, obiso azali na poto na miso me babotoli ye mwana. Parce que eza risque. Eza risque, bamonaki mwana na akomi na sécurité, na insécurité plutôt, donc vie na ekomi en danger, donc bakoexproprie mwana, tu vois. Eh, parce que Nini ya Kelokelo, eloko moko te koolekela yo na vie, eloko moko te koolekela yo na vie. Oui, eloko moko te kolekela na vie. Par rapport ya réaction ya Noela Madinga oyo asalaki na internet, na TV, oui, peut-être yango wana nde esali ke ebouge. Peut-être ayebaki yango ke ekozala na se, parce que na nde toyebi Noela Madinga, makambo babuzz, makelele trop azala nango te. Mais ti ekomi na internet, c'est que abanda kosenga yango banda kala mpe ewumela. Siko bato mosuku babeta lisolo ke mbongo mama na Nene azwila traitement ewuta kuna. Babeta masolo te. Ngai nauta kotala réaction ya ye moko Nene ya par rapport ya masolo yango. Ye moko moto alobaki ke mama bango azalaka na maladi moko boye, asouffraka nango, esengaka bambongo ebele, nde esalaki ke adépense mbongo ebele, akoki kozongisa niongo wana te. Voilà. Oui, eza vraiment ye moko moto alobaki yango na monoko. Oma te bongo siko ke bobenda mpe mama liwa mbango. Mama siko avanda atalaki mwana nga, mbongo oyo atraitelaki ngai eutaki place boye. Siko mutu wana akomotia mwana omwa te, bobendela mama liwa mbango. Et puis Nene ya quelque, toza te na ntango ntanga bakombo, bozala na bayaya oyo bazwaka nde toyokela. Bosolola, bosolola. Et puis nga na lance message, mutu nyonso alingaka Nene ya Kelokelo oyo atala, azoyoka ngo na nzela na ngai, tolansa ata cagnotte, comprendre eza ke Natacha aza na 200 $, opesi Kigali kuna, aza Afi Laurent, Jael Show, Tanya Mabeli, Karine Mokonzi, Juvenal Lekechu. Bosunga master. Nani nani na otanga komoni Pamela Shoko, bosunga masa na bino. Nani kuna boke mpe kote oyo akóma na bango sikoyo. Bosunga masa na biso, motu nyonso azotala eloko oyo amoni vraiment ke idée oyo ezwi ye. Numéro na ngai eza soit numéro ya Natacha eozala wana. Tosunga ndeko na biso, tosunga concert na biso, tolongola nano eloko. Moto akomi na baidée ke amiboma, aboma na mwana na ye, c'est que c'est plus dangereux, tu vois. Et puis parce qu'on a regretté na comportement ya Cynthia Kapache. Asali nini? Comportement Cynthia Kapache, auta otala émission moko boye, ye na nda auti bavoyage na ye, ye na Malika. Oui, ok. Cynthia Kapache azolobaki nene ya kelokelo oyokaka te. Donc soki eza eloko moko, soki te truc na ye, bayebi yango. Nene ya kelokelo oyokaka te, tolobaka nango boye, oyokaka te te. Siko toloba nango nde na TV to eloko caméra mo. Siko na temps nene aza motu moko te ya okende bongo. Oyebi keleke tu asalaka en direct, abenga nene okeleke en direct, nene aboya koyamba. Ntango comprendre kaza en direct akati, ocomprendre, tozonga nde. Mais Cynthia Kapache abi abima prophétesse, abimi prophétesse, c'est sûr abandaka olobela ye par rapport ya relation ye nano na Madinga, mpe par rapport ya babiloko bayokanaki ya kofuta bambongo wana. Yango wana abimisi yango na TV boye, abimi prophétesse, oui. Natacha, moi, bébé, mon devant la caméra, je suis bébé de la presse, star, ça pour voir que je suis Mosakoli, bébé YouTube. Derrière la caméra, je suis, c'est vrai, Kunzika Muzombo, fils de défunt Lolas Muzombo et Magui Makikulu Muzombo, tu vois. Et tout ça, na deux personnages. Tout ça, caméra, tout ça, star. Derrière la caméra, tout ça, na bateau, baza, ndako, mona kiti ma voix. Tout ça, la maman, c'est normal. Moi, ce qu'on est taille nani ya Mr. Nabiso, nene ya, hein? Te, oh. Ekozwa tonko okende bongo ta Cynthia amutu na. Mais baobi ye makambo bato akendela asalela yango badirect, yango bato mpe babimisi yango, basalela yango badirect. Mamba bato. Oyoki makambo babezo mpe bomaka sikoyo, babi lelo elaleli ye, bango mpe basaleli ye direct. Neti ngai nakosala yango direct, eloko te, tu vois, eloko te. Ngai nini ya topartage asani moko te, tu vois, na nini ya TV, nini apesa kotuna yebi be de la presse nde bango bazwa bamadame atanisa mona ekole ya cher nakofuta niongo te, bamadame aloba yebi nga te, tu vois. Nga sikoyo nayebi nene ya parce que naza na mille facilité ya osala bongo ndeti na ndenge mabe te, malgré mura quelque soit mabe ne eza ndeni nga na ya te na défendre, tu vois. Passeport rouge, Natacha, Selvin Ngoma, la fleur sauvage, ocomprendre? Ma copine. Bango bato wana nazala na bango, batoya bato wana nazala na bango, quelque soit mabe eza ndeni non ye te. Nalobaki Selvin, Mura, Kingandi, malgré Mura ekoma mosika mosika, Mura, Kingandi, Natacha, non non, yo oloba bongo te. Na défendre toujours mista na nga, nazwa telefone ya bana alomona mai, omoni, omoni. Mpona osita Kapache ndenge asalaki wana esali be te. Normalement il fallait défendre nene ya. Nene nga mpe na comprendre eza basecousse avion. Arrête ça. Non, na comprendre eza basecousse avion. Ok, tokolobaka toconclure kaka bandeko ya nene ya bamaster, nene ya bafamille, nene ya bosunga, parce que tosouhaite te liwa eya na nzela mbongo. Donc makambo nyonso barésoudre yango quoi. Chaka Congo, toza mpe na mposa tokota makambo oyo eza mambu. Moto akufi te mpona yo olinga oyokama mambongo te, tokota makambo. Ok, toke directement na sujet na biso mosusu toza nango par rapport ya Peniel. Peniel na Denis Lesi, na ndenge toyebi mikolo akomi lokola manager, so tobenga manager, so tobenge nani, nayebi te. Mpo omona Peniel, mpo ozala na contrat ya Peniel, il faut leka epa Denis Lesi. Lisolo yango eleka ndenge nini? Parce que esone mpe bien te. Peniel aza ex femme ya Mike Kalamba, comment ce akoki kokangama na pasteur Denis Lesi na temps oyo? Donc eza drôle peut-être mpona bato mosusu. Yo koyoba nini mpona makambo? Nateyaki émission na, j'avais même des larmes aussi. Sérieux wana, mana tie sérieux kotala mwasi lokola Peniel, mwasi libwaka bassin, libwaka poitrine. Parce que Peniel ma, mpona ozwa mobali na yo, il faut oleka na nzela pasteur Denis Lesi. Puis Peniel awangana ntango ya bazalaki mwasi ambai na Mike. Mike azalaka pasteur te, abi Mike azalaka frère simple. Denis Lesi, je ne sais pas eloko oyo osali, osala Mike, parce que moi Mike babotana Peniel. Basi boza mibali misato oyo bobosanaka te: mobali ya déversion, mobali abotisa, mobali abala yo. Ocomprendre, quel que soit le cas, Peniel abosana frère Mike te, Mike, frère Mike mpe abosana Peniel te. Amona ke soki déjà Peniel aokende, aotengama bana, soni ya bana na ye, tu vois. Pasteur Denis Lesi, soki ezalaki nani, pasteur Mike moto asali ya bongo, mbe yo de osali 1 million de émission, mbe chaque jour osala ata 50 émission. Mais soki otala eloko oyo osali Peniel, osali yango wana eza kolukela Mike Kalambai makambo toni. En tout cas, nga fona yamba frère Mike Kalambai, fona yamba pasta, pasta dojo na mamba majabu, fona yamba pasta, nga fona suwa na pasta Natacha. Biso mibali na bino basi toa différent, ocomprendre? Ngai Nakoki na kosalasala babétise na ngai, babétise na ngai, ocomprendre? Oyebi, na obimisa mbongo na ngai, nake obala mwasi, nake obala mwasi na bino te, ocomprendre? Parce que Peniel, yo mpona baya kobala, il faut bacontacter. Mais est ce que eloko ekamwisa biso, Peniel alobaki avant babala, il faut bacontacter, mais ya de cela quelques jours, quelques mois, tomonaki azalaki fiancé, azalaki mpe na basortie na mobali, ezalaki mpenza ande kolakisa. Comment est ce que ase retrouve mbala moko célibataire? Na comprendre, eza beza bande kosala bongo mpona oyokisa pasteur Mike Kalamba espace ene. Eloko mpe baosala na bango eza nango kaka baswisa pasteur Mike Kalamba motema, parce que Peniel bolingo pa pasteur Mike esila te. Peniel amona siko ndenge nini te ya kozonga na pasteur Mike, ozo comprendre? Donc amonaka te yango babiloko wana nyonso asalaka bongo. To pasteur Mike un jour abenge, ozokende ndenge nini, tokutana, c'est bon. Peniel, kotala Peniel na concert afandi, akobina ndenge aye, ndenge aye Kinshasa, atiki bana États-Unis nane. Nayebi te. Obenga pasteur Denis Lesi loposo sexy. Pasteur Denis Lesi loposo sexy, oh, parce que biso biso ya pasteur Denis Lesi na balekeci toabata tioko. Soki pasteur Denis Lesi da batampo ebeta ye ndenge eza bongo, il faut akende pa Mogijo, ata pa mama la reine, akoka akokeye te. Pasteur Denis Lesi loposo sexy, il faut ozosimba ye papa, mwana asimba papa bongo. Alors nga namoni ke dimanche naomema sœur Sandra, Sandra Lina. Sandra Lina bongwani. Sœur Sandra Lina, nzamba luzizi na mangengenge bosaka mosala. Abe azoyembela Nzambe na sexy, oui. Omoni te, nzamba luzizi la mangenge. Naza moto akobongwana, parce que ata kozala maladi moko, asali modèle wana. Mais osalela Nzambe, moto moto aya façon osalela Nzambe. Tozonga nani? Ndenge ne? Namema Sandra Line na église ya pasteur Mike. Pasteur Mike fasimba Sandra bafesses, baseins, en pleine culte. Na ndeni, j'ai pas compris. Tu as pas compris? Oui. Ex ya nani? Ya Denis Lesi. Ex ya Denis Lesi, sikoyo rapport nini ezaki ayaki pa Mike? Mike, parce que Denis Lesi mpe azoleka, bazosimbana na ex femme ya Mais to respecte basala Nzambe. Mike Ayamba aza pasteur monene, aza baengagement na ye. Comment ce que akosala eloka? Nzondo TV basala nzondo, otie kopo likolo ya TV, ndenge sasambelo melo biki. Pasteur Mike na asali yango te. Pasteur Mike na asali yango te, nzondo. Mais ton Peniel azoko, et puis bato ebele balobi, il paraît que donc par rapport ya comportement azo s'afficher lelo, c'est comme ça, azalaki hypocrite, alukaki visibilité. Non, et après alongwa na. C'est comme ça, azalaki hypocrite te, aza hypocrite. Ando oluka sikoyo ndenge nini ye akobima, alingaka vivre mpe ya bastar, ocomprendre? Peut-être bamusicien profane babanda kozwa ye te, akutana ya libako ya pasteur Mike Kalambai, ocomprendre? Yango wana nga na teta ye déjà hypocrite. Comment na ba na batiki na banini ezalaka Instagram, ntango asala babiloko na mamba mwana, asenga bakanyasi mpo ya mamba mwana, avandama ti wow, 5000 vues, 5000 personnes en ligne, ocomprendre? Bavues abanda koluka déjà yango wana, ocomprendre? Ezaki azala dia na posa nango, soki andomona ndenge abimela te. Adusoli yango, pas vraiment. Eza logique. Pasteur Mike. Eza pas pasteur Mike, pas parce que pasteur Mike pa world oyo Yvette Kalombo atingama ye ya na bango, eza pamba la métissée Yvette Kalombo. Oui. Soki atingama frère Mike ya na bango, me baa bayaya te. Pasteur Mike aza world. Tozongi siko pa Sandra Lina. Oui. Sandra Lina, Natacha, Nzambe basaka na ani te, comprendre? Nzambe so abi azongisa bakanda ya kala, bato lokola baDenis Lesi wana, batampo wana ekokanga elongi mobimba, ocomprendre? Omoni mpe batampo wana mpe eza mpe bapinisio ya Nzambe. Likambo kokangama mingi na tampo te, parce que tampo wana déjà c'est défendu, eza mai ya moto, donc tokangama yango mingi te. Mai ya moto basopela yango wana, esali bongo na butu na moi te. Bon, tozongi na biso, tokopesa ka exemple na butu na moi te. Nzambe basakana na ye te, tu vois? Sandra Lina, soki akomi kosalela Nzambe, liboma na Nzambe ezalaka te, sexy na Nzambe ezalaka te, mama Nzambe ezalaka ndenge mosusu, comprendre? Eye balobaka Nzambe alinga, Nzambe alingaka des autres te. Nzambe aza Nzambe ordre, ocomprendre? Nzambe aza Nzambe ordre. Yo soki ozoloba ke liboma na Nzambe, sexy na Nzambe, otuna ye Nzambe na osala eloko boye na liboma na wana, sexy ya ndimi. Non, Natacha, totika baventure, ocomprendre? Totika baventure. Toke directement par rapport ya makambo oyo toloba na ngai, naloba par rapport nanu ya Yvette Kalombo. Bapropos moko boye awa eza koleka papa yo motu mpenza oyoki yango, mais okoexpliquer nga nini ezoleka Yvette Kalombo asalini? Non, Yvette Kalombo, touti otala émission moko ya 2 jours passé déjà, bayambaki ye par concert na biso Malika. Oui. Malika. Eh, nga na kala na ndobenga Manya Malika mille esprit, mais naye comprendre que Manya Malika aza mille esprit. Non, ndeni. Non, aza sans esprit. Comment ah, ça? Là, permets-moi de dire ça. Je suis à la télé plus sous sérieux. Oui. Tu vois? Tala bémission nyonso ya Karine. Est-ce que Karine déjà alobela Manya? Namona te. Mais Manya azalaka na mpona kolobela likambo ya Karine. Comprendre? Ekozala kutu eloko moko etali nango Karine te. Ya kotisa yango. Au moins déjà moto soki alance défi, nga nde navanda na koti siko esprit ya ntyango. So déjà moto alance alance défi ke nde eza boye na makambo na bino botiaka nkombo na nga te, Natacha na otia te. Au moins le jour oyebisaka ke bébé de la presse tokozala te likolo nango tokoza esuti nga akenda boye. Comprendre? Donc déjà ntango alansaki déjà message kaka bi ke na baminiature na bino botia nkombo na nga te, na batitre na bino botia nga te, émission na bino bolobela Bolobela nga te, oui. Kolobela ngo kwani. Remarquez, moto nyonso abebana na Karine, eh? Akendaka kuna, mais bato babebana na bango baya pa Karine te. Et c'était une seule personne oyo ayaka pa Karine, ezala Magali Kongolo, mais simba petit, tu vois, ekinda. Ntango esimba te, beseke mutu. Non, Karine est ce que bato nyonso baza mabe? Karine ablokai. Epembe na Karine, bato nyonso baza mabe? Oh. Ye nde aza bien te? Eh, Bato ebele baza mwa distant na ye par rapport ya comportement, par rapport Comportement ni Karine aza mutu ya vérité. Et puis Karine aza mutu mo Magali Kongolo kutu ye mo awuta koloba kaka na sa babêtises oyo nde babebana bo. Karine aza mutu mo soki otumboli ye te, akoya neki liboma te. Ocomprendre? Soki otumboli nde omoni liboma. Nayebisa yo, chaque fois toza Ken Piana, Karine Mokonzi, ngai Carmel Odia oyo, so otumboli biso tolekanaka mpo anga na kofinga mani ya mama na bino, naofinga na ngai yango, nafinga yango siko na TV te, na telefone malo Natasha ya mama na yo nakino bongo. Ocomprendre? Parce que otumboli ngai, eza bandenge moko na bakarine. Ivete Kalombo, natali émission na ye, na regrete nango, na regrete nango. Pourquoi? Alobi ke malédiction na ye eutaka malédiction na ye eutaka na la Chine. Na la Chine, depuis batindelaka ye cadeau moko boye, yango wana. Totala etamboli na biso ti, totala etamboli na biso. Ocomprendre? Ye sikoyo depuis akabana la Chine, akomi na baaméricain, elongi ya malunga toomona. Émission soki alobela sur Karine te, etalama te. Tu vois, so alobela sur Karine te, etalama te. Soki azolobela sur Karine nde eotalama. Émission wana bavandi jusqu'à présent na Manya, basali eloko te, lwa malunga basali te jusque là mpona olobela kaka mpona Karine. Natacha, ne pensez pas que so mobali aposte yo, alinga yo. Nga na noko, na mama na noko, ekoza mpe petite mosusu po posta ye ntango midi mpoka. Bolingo ezalaka te. Neti nga sikoyo, so tolingani, napesaka condition moko: okoposte nga te, okokoma te mpe photo na nga te so na publie. Et peut-être siko so Obanga. Obangaki bamosusu bamona. Te, na na mwa moke, na mwa moke, na na mwa moke. Peut-être siko ye Ivete alobake nani Manya nabeta mpe to pa bajumeau paradis na statut, namoni baposte. Mais Karine ye banda azala na mibali nyonso azala na aposta ye, bokoposte moto eza bolingo. Efaire partie na bolingo mpe. Oh, semblant mpe ezalaka ti boso. Karine alinga te baposte Karine, kali moto alingaka poste yo. Oyeba bolingo ya bolingo ezala nde bato bayokanaka na bango. Et puis nani Ivete alobaki aza moto ayebi Karine bien. Non, moto ayebaka Karine bien ezalaka Nzambe. Alobi ayebi ye bien na sens te ke il faut ayeba ye mobimba. Ayebi par rapport bazalaki baami, bapartage makambo ebele. Non, kasi te. Donc c'est ça, peut-être que moto aloba na sens wana. Karine mpe ayebi Ivete bien, Karine mpe ayebi Ivete bien, donc bayebani bien. Natasha, oyebi ke koba kofinga na oyo eza ya liboso te. Déjà basala yango oko, basala yango ya liboso ezalaka kutu ke TV ezalaka te. Lelo sikoyo TV komi, nakomi na ngai mpona tosisa na biso na débat oyo, tokende na biso vraiment na suka. Ocomprendre? Déjà bafingana esila, donc tika na moninga, moninga kipaka te. Karine na concentré na makambo na ye puisque de temps otondo olobelaka mamba moninga, ndolobaka, ndolobaka, ndoloba, ndolobaka mpona nini? Bébé de la presse, nayebi oza na makambo ebela koloba. Baactualité na internet esilaka te, ebotamaka chaque jour, donc tozwa temps kocontinue lisusu bamakambo na biso. Lifo tolobela oyo nyonso toaborde lelo te, nayebi ke ogarde yango, tokolobela yango prochainement. Neti mamba carte, excuse, tokata. Neti mamba carte ya bato ya maboma wana, moto alobaki yango Fabrigas. Fabrigas alobaki ifo bapesa yango Ken Piana. Comment se fait-il que nga nakei na hôpital, bakangi, toke hôpital biso nyonso, bakangi nga liboma ba moko nga yo, yo olobaki liboma te na NK aza liboma. Malgré Fabregas agafaki, parce que Fabregas moto asala ye promotion ya Amado. Banda kaka napesa mokongo na Villa Nova, Villa Nova ezala sutu loko ezala lelo. Fabregas agafa. Wana nde yo moto olobi, yo moto confirme yango, toyebi te so eza Villa Nova ezala sutu, ah, na ba hypocrite. Je suis pas censé kondima makambo nyonso ezali parce que yo ozomona oyo ozomona, donc biso mpe tomona oyo biso tomona. Donc merci quand même pour na disposition na yo. Je dis merci à tout le monde oyo baza vraiment branché. Bozala toujours, bocontinue toujours kotala biso na Congo Source Télévision, bosabonner massivement. Loba loba no ya mwa ya suka mpona jour ya lelo, parce que bajour mosusu eza tokolobaloba ya biso. Loba suka mwa badédicace. Eza merci Natacha na confiance opesi nga na partager plateau na yo, et puis merci na boss Gérant, je vous salue depuis 001 place mokili vraiment ebandela na mboka na yo. Je vous salue déjà, nayebi ke western esala bien, et je dis déjà un grand merci na baye nyonso baolanda biso vraiment awa. Baoyo no baabonné te, bo abonné kaka na chaîne na bino Congo Source, like, commenter, commenter, et puis moi ba remarque ya bokomeli biso na privé et osala, c'est bon. Et baoyo nyonso baza na mposa bacontacter, c'est vrai, Kondika bébé de la presse star Satan provoque Jésus Mosakoli, plus 243 ya Wili Michel Jojo Ngoma Costa Couleur 89 Oh. 69 83 999, plus 243 ya Wili Michel Jojo Ngonda Costa Couleur 89 69 83 990. Napesi baoyo nyonso balinganga, Charmante Mabandla la séduisante Jostani Masamba, bye. Merci beaucoup. Nga mpe napesi bango nyonso bazalaki branché, napesi famille na ngai ego na bimbo te, napesi ma sister Déborah, femme d'affaires, moi sexy girl, napesi yo bambote ebele. Ma petite sœur Sums de Lift, je te dis bonjour bisika bozali, et puis merci na bino baoyo bozalaki branché, connecté. Bocontinue toujours kozala branché na chaîne oyo. On se retrouve prochainement na baactualité mosusu. Merci.